Mbote, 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 bandeko balandi. Bino nyonso bolinga kolanda biso, chaîne na biso ya solo solo. Chaîne bolingaka mingi, agence oyo LK Immobilier. Toye na musala ndenge bolingaka na ba besoin na bino. Boza na bosenga ya kosomba mapangu, ba hectare, ba ferme. Yango par rapport à ba demande, ne LK Immobilier akiti sur terrain pour na kozwa. Babilili na zamba oboza komona awa tozali précisément na village Impuru à quelques 2 km na national numéro 1 ferme oyeza na kati ya kotekama awa ndeko asi atie asali mosala ne vraiment makasi toza na commune ya Maluku, commune ya Maluku na village Impuru nzela oyo oleki aéroport international Njili oleki Menkao nzela ezokende ba bandundu ville national numéro 1 mais awa toza na village Impuru avant ko mama indombe liboso kuna musika comme ça ferme ezwa miawa à 2 km na national numéro 1 national numéro 1 alors ferme ezana kati ya kotekama toza na 20 hectares eza 20 hectares awa ba bien ni ezana kati boza komona ba banzete ba palmier rafia oyo bota masanga toza na banzete ya mbila toza na ba bicalbitus toza na ba acacia toza na ba avocatier etondi penza awa meke meke nde ndeko aza na kati ya koteka yango atia yango en vente yo moto lukaka yo moto lukaka kosomba ferme mpona kosala misala na yo ferme yango eza awa donc asi baloneli yo presque babiloko nyonso oyo ezali na kati awa toza na ba acacia toza na bicalbitus toza na ba nzete ya mbila toza na ba avocatier awa na mboka ya Impuru ferme ya monene mpenza 20 hectares eza na kati ya kotekama so olingo osomba 2 hectares olingo osomba 5 hectares olingo osomba 10 hectares wana ezo dépendre makoki na yo mais LK Immobilier na musala na ye ndenge alinga bakilia na ye par rapport mpe bosenga bakilia na ye yango tokiti awa na mboka ya Impuru mpona kozwa ba image eke bandeko baza na ba besoin ya mingi mpenza ya kosala ba ferme alors que ferme eza déjà awa soko ozwi yango omodifie yango kaka otie babiloko na kati otia banyama na yo otia bibole na yo na ndenge oza kolingela tala bavokatie yango wana toza na bavokatie na kati bavokatie ezali banzete ya manga ezali biloko ya ndenge na ndenge papa na biso alonela biso awa yango tobengi bino oyo bolinga kolanda chaîne na biso na ntango nyonso na ngonga nyonso na mikolo nyonso tala ferme ya monene oyo ndeko na biso aza na kati ya koteka awa eza 20 hectares ebandi banda likolo awa ekiti nango ti kuna na libulu kuna bozomona libulu wana soko tali na ngambu kuna bozomona bandako yango wana kuna na ngambu wana bandako eza na ngambu kote nzela ezokende Kishasa ezokende plutôt centre ville donc ferme eza awa na monene ya 20 hectares 20 hectares so olingi osomba 5 hectares so olingi mpo osomba no nyonso eza kaka kolinga na yo moko voilà tala ferme yango ekiditi kote ndeko oza na bosenga oza na ferme na yo banzete eza na kati bavokati eza na kati banzete ya mbuma bamanga eza na kati bamangieu ba acacia bicalbitus ozoma bapalmier rafia yango wana etondi mpenza na kati awa ezali na 20 hectares donc soki olingi oza na posa kosomba benga biso na numero na biso oyo toafishaka likolo ya écran ezali plus 243 90 40 90 121 plus 243 90 40 90 121 wana ezali numero na biso ya WhatsApp oyo kobenga biso na bisika nyonso oyo bino bozwami plus 243 90 40 90 121 prix ya ba hectare oyo baza na kati ya koteka ezobanda na $1500 à discuter eza prix ya sukate soki obengi biso
prix nango ezali 1500 dollars à discuter nde tokoyeba ndenge nini ako discuter tomoni mukolo nango totali mikanda o vérifier nyonso eza en ordre avant biso to tia eloko na vente boye asi tokota na vérification ba document tomoni ke ndeko aza en ordre aza na voie moko légale aza na procédure moko normale pona koteka ferme nayi yango tobengi bino et que prix nango ezali 1500 dollars à débattre. Na numéro na biso bokobenga plus 243 90 40 90 121. Bokozwa biso plus 243 90 40 90 121. Comme ça tokota na discussion tokomema yo place esika oyo ezwami po osomba mabele na yo osala vraiment ferme na yo ya munene. Déjà moi biloko malamba si baloni banzeta manga et ba avocatier biloko ze bele ba banzeta malala. Alors yo soki ozwi yango vraiment oyeba ko modifier place moninga suki yo o continue yango tobengi bino tala espace ya kitoko tala terrain ya boye tala etandu ya boye soki oye ndeko yo po continue misala kote ndeko na biso a sukaki nzambe apambola bino obenga biso oya ebele toza na bosenga na bino mpona komatisa ekonomi ya mboka na biso tala baespace vide oyo evanda nango bambula ebele moninga asomba asala mwa misala miasukaki nde aza na koluka bandeko mosusu oyo baza na volonté baya bakontinue mosala oyo mpona kobongisa esika oyo ferme ya monene na mboka ya impuru 20 hectare 1500 dollars à discuter numéro plus 243 90 40 90 121 obengi biso toza disponible ya koyamba yo mpe tokitana ensemble na esika oyo mpona ozwa possession ya mabele oyo ekanda nyonso eza nor tala espace oyo kosala bilanga na yo oyo nyonso olingi kosala vraiment oza na yo capable oza disponible selon makoki na yo obenga biso terrain yango oyo etandami ya monene hectare ezali 20 hectares comme ça mutuka na yo ekokota ti awa banda na nzela ti awa na mutuka tokoki komettre quelque chose ba 10 à 15 minutes soki eza ebele mais na moto ba 5 à 7 ou 8 minutes bokomi déjà awa même voiture na ekokota moto ya 3 pneus ekokota vélo kutu koloba te po vélo aza kolo mabele akota na partout mais moto na yo nyonso ekokota voiture na yo ekokota ti na kati ya ferme na yo awa alors yango to ebele libino boya ebele bobenga biso mpona kozwa possession ya mabele oyo osala ba projet ya ndenge na ndenge oyo bozwa nango tala bisika ndenge etandami ndeko tokoti na kati ya zamba wa na bolingo tozwa nango mpona bino eke bozwa na ba projet ebele bolingi kosala peut-être bozwaka ba opportunité kotrouve ba image ya boye te LK Immobilier aye awa mpona kofacilite bino mosala. Merci beaucoup. Oui tala ferme yango ekendaki kuna kote bozomona nyonso wana ezaka faire akontourna yango nyonso na bakasi ya oyo asala mpena mosala asala vraiment mosala makasi akontournaki kuna nyonso bozomona bakasi ya wana eza na kati ya croki ya ferme oyo donc so osombi yango oza suna mosala mingi te a part kosarcle kotia bandako na yo. Voilà, où ils allaient, ils étaient là, ils sont en cours d'apôtre, ils étaient fermés, ils sont autoroutis. Là, ils étaient là, ils étaient très bien. La voiture, là, au compte, Tina Katia Bilanga, sans difficulté. Là, ils étaient là, ils étaient bien, Voilà, tu es dans la moto, mais la voiture peut au compte, non, sans problème. Thank you.
Thank you.